Mama Esther, naza responsable ya orphelinat, donc mama ya bana ebele. Ngai nalingi kopesa merci mpona action oyo bosali mpona bana. Tout fait nombre, il faut pas attendre ke bozala soki na baconteneur, parce que bana baza Bacongolais, baza bana na biso. Na ntango badifficulté eza to na bafête ya boye, eza action d'amour oyo bolakisi. Topesi bino merci na kombo na Yesu Kristu. Nzambe apambola esika misolo euti, Nzambe apambola mpe bango nyonso bazotambola mpo nango. Ekipe na bino nyonso bopambolama na nkombo na Yesu Kristu. Koya na bino awa eza ouverture monene mpona bino, parce que boza na bavéritable enfant orphelin ya abandonné. Nzambe akobosana bino te. Antuka napesi merci na Salisa Congo. Eza initiative moko ya malamu. Soki Nzambe akotia bino loboko, bocontinue, ezala vraiment bien. Congo aza na besoin ya lisalisi et surtout nos enfants orphelins ont besoin de vous. Merci, papa Maurice, que Dieu vous bénisse. Je voulais aussi que les enfants puissent vous remercier et aussi bien. Merci mille. Les enfants, on peut se mettre debout. On va dire d'abord merci à papa Maurice et mon. Allons-y. Bonne année, papa Maurice. Bonne année, papa Maurice. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Maintenant, on va prier pour vous. Hein, on va prier seulement. On va dire merci Seigneur. Oh oui. Allez. Oh oui, merci Seigneur. Oh oui. Oh oui. Merci Seigneur. Seigneur, je te loue pour moi que je suis là. Ah bon? Seigneur, je te loue pour moi que je suis là. Oh oui. Oh oui. Oh oui. Oh oui, merci Seigneur. Oh oui. Oh oui, merci Seigneur. Mon Seigneur, je te loue pour ma prédestination. Mon Seigneur, je te loue pour ma prédestination. Quand je vois Satan échouer dans ma vie. Quand je vois Satan échouer dans ma vie. Mon Seigneur, je te loue pour ma prédestination. Mon Seigneur, je te loue pour ma prédestination. Oh oui. Oh oui, merci Seigneur. Oh oui. Oh oui, merci Seigneur. Mon Seigneur, je te loue pour ma prédestination. Mon Seigneur, je te loue pour ma prédestination. Nous allons prier pour papa Maurice. Baza ebele, baza kuna na poto, baza wapi. Nzambe wana touche ye. Tika te ONG oyo Salisa Kongo ekende liboso. Tobondela mpona yango, tobondela. Nzambe na yo, mona bango, mona bainitiative na bango. Nzambe, mona mpe papa Maurice de l'amour na likanisi oyo azwaki. Yawe, esika misolo eutaki, Nzambe, ozongisa ebele ebele lisukolo. Moko mosusu ntango tokomonaka ye, Nzambe, tokokomisa yo. Moko mosusu akosalaka soki nde tokokomisa yo. Nzambe, oza Nzambe akofele mpe l'éternel partenaire nyonso akofele aza mwana o Nzambe na koya na ntango oyo. Nzambe, torekomande libota na ye, bagroupe na ye, biro na bango mobima. Nzambe na moya, na maboko no, Père éternel, afin kosala sumimele koleka. Pesa bango makasi, pesa bango courage, pesa bango bamoyen, afin que Seigneur, action oyo ekende liboso na kombo na Yesu. Biso au nom de et par le sang de gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Eh, amour. Ezali lingomba oyo, lisanga ONG oyo ezali ya basali ya Nzambe. Yango mpe tosenga na Nzambe ete mapamboli na biso, Nzambe ayeba kobatela yo, abatela na bana nyonso mpe esimbama mpo bana bakola, mpo baza avenir ya Congo. Mpe mboka na biso Kongo, Nzambe asala tokomonana lisusu. Toyei kaka kotala bino, ya abengi biso na kokende kotala adresse wana, soki eza ya solo. Yango nde tolekaki yango kotala bino, tozali na symbole wana kaka mpona elakisa kaka ke omoni place. Ntango mwa image oyo akomona yango nde akomona réel ke ya solo bana bazali, mpo eza na bato mosusu bakosaka. Okende sur le terrain bo bato baza te, bato baza te. Nzambe abatela bino, Nzambe asunga. Merci, Nkolo bomba bino. Natondi Nzambe, botoli bokende malamu. Nasepeli surtout na bana Nzambe.